esika ba ma kenda ko lia so ba meki ba lo tso yo to ndimiro ko ba ndo bito lia na na bangu ko buna ba ngwe longo ko beta ba ba binu ba okufa longo vandi saba leki na lingi bitumbo ko tezo kendete ko tele me la pouvoir ya kanda teza ya yote pouvoir ki mwenze ko zanaka jamais na patriarca jamais ba kongo ya mboka nini ba sakata bazana patriarca Congo patriarcaliza. Kinzonja kufi mwana telemeli bokonzi. Naiba kama mbukate. Naiba kai kutute. Mena tema la bino non non botika bilokwa. Ndeko na mwasi azali. Avanda kate. Ye kinzonja zawana. Libu mu ya kinzonji te? Yai. Bogi bana kona bagele lege bisoto kumba patriarca. Grand-père, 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 non ça. Partout grand-père, grand-père. Les ofinga grand-père. Oh, you want
Yeah.
Misaka comme dans un temple comme dans un tata naïe ton ragano et beaucoup ya tata na mon conseil tout ça la kangopéawa pour la martin ou ya vandiawa ya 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 moi n'a dit bosso ya moi si n'a dit bon ya ya mon co bangouillon se basa clamoco moi n'a dans la clamoté na maman tout yoga la malam. Moi, je suis clan de maman. Moi, je suis clan de maman. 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 Je suis clan de
Oya bi mina kinzo. Ti bo landu ke koko ya na mafui di mina ya mindo. Madana libu? Na libu. Ya man sadi na matiga liba? Ba. Deje. O mo super bo taka na yi. Ka ki se na kinzo. Komo ni tarasuna. Deje. Kaza mi babu la kaka yi. Eh? To ye awa na munko. O ba bota mi na Elene munko. Bali kao. Ango wan. Ye azali na kati ya libumu. Mebana na ye ya mukongo. Baza na kati ya libumu. Te. To yoka na eri ya ngo. Kaka binu mungu buzoka mukongo. Bo kotina libumu. Tengo ya mindondo. Eh biswe. Eh biswe. Yo somo na muta mukongo. Yo kota na shambra nanga. Te. Te jame. Aya kusayi na shambra. Jame. Eh? Jame. Mwana suka kana salon kota kana shambra parante. Mwana suka kana salon. Aye no kutale sika mama zo botela. Aye ko sala ni? Ni. Yango nde kanda. Banzo badile bazaba. Mwana simba ka pouvoir te. Mwana bundela ka batata. Ma simba ka pouvoir ya batata te. Si. Tatata nga telemaka abenga ka mwana. Yo yaka toki no kutambula. Mwana zo batela nani? Tata. Mais soki tata kwela eh eh. Tata mwasi boza wa? Wa. Po oya kwei libumu na bino. Ako kota na libumu te. Mkao oyo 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 oyo. Ata na se apongi. Mwana koki ko simba ngote. Mwana koki ko simba yango te. Ezala ko longoli kale so simsi mwana mobali. Yo mama zo tambula na nzela. Na mwana o ah. Yaka. Ngana ko sokola simbela nga kale so. Okay na ngote. Oza su mama? Okomi mwasi. Me mwana na mwasi soko simbise kale so nayo. Ako sala ni. Asoko li kuta bombi azozela. Mama azo sokola. Po eza droit nayo. Na so pesa un exemple clair pour boye babo koko boye bité. Ya ki ki go yi go gité. Ya ngona li bote lokal boso ba longolaka. E lokal boso ba longolaka za kanini. Tabo ni botele misa mwana na bino. Kanda na bino. Wazana kati ya droit. Bozana mabumo misa toa. Bozana ndundu azali awa. Bozana munko azali awa. Bozana nzobadi ila azali awa. Bunguti. E shanja kate. Nali bumo yo kaka ndesi ka pouvoir ki mwenze eva. Eva. Evandi. Bako sila pete. Po manevre nyos. Eze ki basi bako sila te. Kasi lelo to si to loki na moto. To sala kangote. Mabe leki. To che moto. Na yo moko mto simbi pouvoir. Soko sala buzo. Mwete kutumba nae. Oyo nyoso lwa kota na kati, mami yo tata so ngokota to liye na moto. Po to zo longo la kindoki no na mwana na biso. Na ko ya na ngate. Ya mwana tata ba pesa kenta bana ye. Po to longo la kilo ya mwa, ya mwana. Po ya te mwana na ngai, po avanta fonga te. Mwana za mwana. Droit ki tata so kazi mwana ni loko ni ako liye sa tata aliezi. Mena pouvoir na biso. Azate. Azate. Ote awana vanda kingana mwinto pona kingani. Eh eh. Kisi tolo mwala nano taba ya tata. Kutse. Ya mundele na bilembo na biso ya Kongo po. Kwa teke to sale lagi na ki mundele. Utamu. Tata no yako. Utamu tse. Konzi. Mais ça jamais dans la que nous pourrons pas la pala pour y repasser la mise au moins non plus. Regouve. Ah, maintenant à l'audité. Tu dois donner une tronisation à la maman chef. Ah là là. Bazoya. À qui on voit ah, bandeau on a battu les mines. Mon co. Elene muko. Mama Lusala.
nimfumunga nsere zimama lusala talamu ana yusisiri ngeyi baberi beri abasiri ibotamona kwa mfumu kanda lomberi kusabo katumba mfumwane talamama Cécile Mabonga iluka tumbri ya kifuluki mwana lusala Martin Louis rukuluna beno kasiama kakola katobola nkote katobola ngo kanata kemfumuke kanda muna yengi muna ngolu za akulu zitata njami kanata kanda muna kiesi ya muna ngemba mailugeni mana mwanga kasebele bankaka talabilusi Siamo con la mamma. Buona vuoi buona cabalu teca cu cabalu sumba cu. Te la mamma mammari no col sal. Io cu tu si la mbon can si dimbo ban. Cara per sir mamma ndona mari come ne mfuma che fulge mamma Martin. Che tata Martin. Ca siamo ca cola. Cu tu quando beto tu guardi a agua cu sir mamma mari. Ca tu guardi a cu noco lu te la ma. Bo se bunuka vuele buna kiesi mayang to lombe no mabuta matatu nze nzoba dila monko yendu yonso sala ba vantir ka kota dia ka moki fukyo ko fete kundi Tikini osu maboko na yo, zama zana liboso na yo, bako kubaza liboso na yo, papa. Na sengi ni osu pana yonkolo, yo batela ye papa, batela ye bipa ino soko li, biloko ino soko li a yo zala nakate biloko wana. Maya kusukula yo zala kati na mayu wana, muta kopase mbote papa zala nakati na mbote wana. Ah papa, na sengi mingite, na shukika wana, merci. Na temino kola mama. Bitumba oyo ba koko ba telema. Nyoso ba kufa ba telema longona biso ba bunda. Bazo mona biso to lo bunda bango ba bunda. Leto telemi si ya esika bango ba kenda ko lia so ba meki. Mbalo biso yo to ndimizo ko abando bito lia na na bango. Ya mari. Ngonto landio. Esimana yo. Esio kuwani. Ngobani. Una suka, ipati ndadi, maja ya suka, apesi oza na makasi. Tukubuna bangwe longo, tukubeta bangwa vinu ba ukufa. Nangu. Merci. Alors bien. On sait que ça me donne au nous soutenir pour le discours.
يا مكالا مكونان تلا مكالا
sikomi tuna ka eh mo soke koelinga munoke boye kufuwa natiki batu bo boni kimwenza nyoso mapeso na maboko limo mwenye naza pembeni wana ndundu ye wana za wana na mulongo yo eh njoba de la za wana na mulongo yo eh pona nyini fuma yaka na kimwenza te fuma kana soka sa tiki bino tetele na tiki bino botika na kusala buma tsalukumu na biso nyoso kende malamu Nyego na bana bazo kwanga ngai. Mwana to wa misporo. Muti fare ko netrenge zakanda. Ya suka na vanda ka na rubaka ntsimba. Vandi sa baleki. Bazo bunda na marte na lingi bitumba bana te. Na lobaka ngo awu. Vandi sa baleki na lingi bitumba ko tezo kendete. Bunge ko yoka te de lo mutu ake ibo lingi soko lo. Bozo atama yele. Na oye ko yoyo. Telle la pouvoir ya kanda teza ya yote pouvoir ki mwenze kuzalaka jamais na patriarca jamais ba kongo ya mboka nini oui na basaka ta bazala patriarca ba kongo patriarca iza to confondre makambote bonjour exemple ya kinjonzi kinjonzi akufi mwana telle meli bokonzi na iba kama mbukate na yeba ka ikutute mais la tema la bi non botika biloko nde kona mwasi azali Avant d'arrêter, il y a une zone à Zawana. Les boumes, il y a une zone, c'était. Oui. Bon, il y a une zone qui est comme un patriarcat. Bonjour, je vais l'ango à Pi, il y a un sambo, ça va combo à Batou. Grand-père, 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 Blanchard. Partout, grand-père, grand-père. Mais nous, on finit à grand-père. L'objet, on va voir le Batounine. Que vous savez, erreur. Bon, bon, ma babou, zoba, on a l'initiative au Yokangote. Ngande, kokona, pena l'obi, boyoki. Faut arrêter ça. Tomangio, yebi. Na ile kio mwasi ulinga na famili ndundu wapi? Ndundu azawa. Tawa banda ko sababu zoba non tuzala kate. Ya un moment pour arrêter. Ya un moment pour cesser. Kaka yo banda na ngansere yo. Victor yo. Templar yo. Martewa yo omeme kutina magulu. Te. Oya suka. Na zako lo banza mfumo kani. Oya suka. Bah c'est que dans sa famille boye bakango jamais. Bah son banane est allé biote. Telinga moko na kanda. Donc on bisaka bino yango. Bon surtout tali sepe ya yomo. Boko lobani. Hein? Ah wati na vunda boko ndoko sala ba aventure ba telemi bino le. Le boko benga to kotela bino. Ke mujonga na mukolo la. Marie. Mabongo. Munko. Kwa kono lobi. Ba na yo ki bino. Mo tata tikala ikolo. On fuma kana tika la ikolo. Bomo na yemo. Bomo na yemo ko. O biso to sali to sito kokisi. Mukala munko ye? Ye. Come on, come on, come on.
domaine au fond du PSMA. On a du domaine au fond de Nieva Matière. S'accomplit qui est dans l'unité. Le secrétaire général Augustin Mungimbi. Messie Ayou et l'homme sage de la presse africaine. Mfumu Balobi. Mfumu Balobi. Mfumu Balobi.